Viva Pebre Claderia Sole Dégage. Tolekisa tosala masumu liboso ya Nzambe. Star bandeko nalembi na ngai. Totika na biso. Nanga tinda ya biso tosala. Olukaki yango boshisha yango nalembi nango za majabu eh. Tokosala leo mosusu please bopesa biso baide ya sika eh? Ok parce que tokataka biso kaka soki bosabone bodesabone bokela bino bandako naboyi nanga. Banda mpe tobandi mbongo tozwa te. YouTube afuta biso mapapa. Nanga puso star te. Baresponsabilité biso tozwaka pa natindi biso. Ndanga Nzambe nango mpe natinda biso tobanda. Toboyi na biso bandeko. Topesa bango message ya suka totika tokende. Toteki na biso baninga ero balali baolia baolota. Baolia ku te toyebi tobanda otala movie moko ya chilenge après kolia. Tokati filme mpona tosala. Tolia bilo moko ya kilo oyo esengaka mpena ke so bosisi bobomi mwinda botali movie botali movie. Otali movie. Bobomi mwinda botala movie soki pongi ekangi yo wana ekangi yo. Obike. Ah. Obike tolingaka bino. Te ngai alingaka bino su te. Ngai alongwe. Ye moi je te ekoki. Anyway mpona koprécise bakandidat na biso ya bomoni beat ya majabu oyo ya tosalaki yango na beat ke tosala na biso majabu. Nangi na précise jour moko tofandaki na salon premier épisode ntango ebimaki premier épisode ntango ebimaki tofanda na salon ntango totala majabu wana toseka esala biso bien moko boye d'une manière ke toyobi wow eza bien toseki tosepeli tolali na biso lobi na ntongo parce que tozala déjà na baprojet na biso ya kosala lobi na ntongo tonton ayebisi nga ah toza na émission moko il faut tosala tobanda projet na biso apesi nga idée après nga mpe nayebisi ah pourquoi pas tobeta majabu talaka nde tosekaki tomeka na kosala biso majabu ya video juste kaka mpona oseka. Ale tobeti masolo paf tant totali boye tomoni mpena ke wa bato basinteresse a bozodétendre biso a bozosala biso bien baanalyse na bino malgré tozoseka mais tozo quand même tozocomprendre. Donc nazoprécise na bato baokomaka des fois pour dire ke oh non boza kose moke na bakandidat bozosala non biso nyonso toyebi totalaka mpe ya bamindele n'est-ce pas? Naza kose justifie te mais omoni ke eza na baparti mosusu ke non soki mutu asali bien te tozoseka candidat te mais tozoseka juste ka en général mais tozosala bacritique na biso. Papa yaya mama ndeko ser leki baninga soki osepeli te omoni biso tooseka kopesa biso foti te liboso nanu pesa foti pa batu bandeko ya bato oyo batiki mutu akende oyo ayembaka. Deuxième fois pesa faute pa ba juge ça veut dire ba juge bakambi oyo bazokamba mama Mike papa Debo et mama Cédric oyo bato bakamba parce que avant bato bakoma na caméra basalaka nano audition mosusu liboso bato bamonaka bayebi ke bakoyebisa mpe bacameraman na banke babokata oyo oyo bayebi ke non moto asali mabe ntango bato bayoka baseka. Remarque poni ezalaka soki moto azoyemba mabe na kati ya majabu batikaki akende longue mais soki moto ayembi malamu bakati ye na pembeni. C'est pas nous. Et puis la deuxième des choses eza que tant tozopesa toza na besoin baambassadeur wana toyebi ke non des fois bayoka biso tose communikaka voilà sikoyo tant que toza kose communiquer eza facile donc tant baotala biso par rapport à ba remarque oyo biso tosala ezosunga pe peuple bien public na biso tosala yango ensemble et puis tant bon bamona yango ezopermettre bango bameka kobongisa baproblème baza nango parce que tant toloba mingi problème ya video toyebi ke majabu aza na moyen moko positif oyo akosala mort akosala quelque chose de bête de meilleur plus que oyo bazosala mais toremarke na baépisode ya liboso. Par rapport ya bamakambo tobandaki koloba, esungi mpe bango, parce que bazalaki na mwa baerreur moko boye ya mike mike, mais ntango mpe batali yango, toremarquer ke na baépisode mosusu ezoya, baza koaméliorer, bazosala bien. Et puis siko ntango toloba makambo ya son, parce que atake baolanda yango direct, oui, baza na tort te, baolanda yango direct, baomona te, mais ntango babimi direct, avant baposte yango, baposte yango, bazotala yango na baéditeur, na ingénieur na bango, mais quand même bazopermettre batika son ekende bongo, tandis que baza big, ezosala bango moins. Donc c'est pourquoi eza moyen kaka oyo biso tokoyebisa bango: ah, biso bato toyoka, toyoki mabe, en tout cas bobongisa. Ezopermettre ke donc tose communiquer. Donc Majabu mpe azala the best. Donc toza contre Majabu te, ni contre bacandidat. Tozoloba te eloko oyo baza na capacité ya kosala te, parce que ndenge bason bakosalama na saison oyo toleka mpe na ebandeli ya saison oyo, eza kaka ndenge nakoloba, ezaki négligence, parce que baza na bamatière, baza na ngo. Eza te ke baza nango te, mais baza na ngo, sauf nde likambo ezali ke kosalela yango ndenge esengeli, parce que mingimingi ezala kaka: ah, azwaka ingénieur, ozwaka nini, o ingénieur mpe asali makambo mbangu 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 mpona azwa l'art na ye, oyo nini na ye, ale asili abendi. Ondre po ondre épisode wana eutokoleka na oyo wana tosala wana, matoi pasi, moye kutu ya koenjoy show eza te. So ewe soki otie eloko na public, kala bandeko na biso mpe ndenge toza boye, eh? Ondre nga babenganga o bone ezali mpona aza na libandi o ba tala o baanglais ya pamba pamba. Naza conscient ke ndenge tozomitya boye liboso ya YouTube, mutu nyonso aza na droit ya koloba nyonso alingi aloba, parce que tomitie awa. So nakoloba te o te bazolobelanga boye. Nga kutu, eh? So oyebi nga, olobi eloko, olobi nini, olobi nini, litomba na yango oloba eza ke ntango ozotia ema ya malamu azwaka oyo amoni ke eko déranger vie na ye, aza na tante, aza na tante mpona na ata na yo te. Yo wana ofandi na kiti wana, ofandi na kiti, ota tele, te, yo te, ya yo. Alatelamba rouge. Oyo alatelamba pembe. Yo moni ya pembe. Pembe ta yo wana kuna atalanga, aseka alonga camarade na ye. Ndenge Majabu bazotia show, bazoprésente eloko na liboso ya bato mobimba, ya monde mobimba, parce que na bamonde européen, monde nini nini, présenter qualité, oza na capacité. Zone de jour moko na bakotala information ya Congo ya année oyo, I think ezalaki élection soki nini moko bakosama, I think ezalaki élection ya aka membo, na bakotala information moko, gouvernement ya Congo, namona caméra moko, qualité moko mpena. Très déçu. Ya RTNC ezalaki nani, président yani Tshisekedi, na caméra na qualité moko boye pena ya kala. Wana qualité na bi, ah, oyo peut-être bacaméra basala na kati ya parlement. Ok, na monde ya lelo vraiment. Ata DSLR, ata phone kutu eleki kutu qualité bakosala. Eza mawa ya triste. Caméra wana oyo tobengaka ya loso loso, yango nde omona. Ouais, so soki tozoloba, eza parce que tolingi tobongisa. Ensemble na bato ya Majabu. Ouais, c'est ça. Boza na capacité, bosala yango. Soki bomoni ke ingénieur nana bada liboso, naza ingénieur de son, hein? Nasala ape le cook, le cook, le cook, le cook. Bobengaka nga bo email, tosololi. Eza ki orgueil te, eza ke nayebi mosala na nga, naza na confiance na habileté na nga, na capacité na nga ya kosala mosala. Alors so namoni ke mutu oyo ifule azala na niveau na nga, oyo likolo na nga, me asala na se, naopesa conseil. Neti ngai nayebi kaka. Anyway, boyo, en tout cas merci na baoyo, c'est vrai. Merci ndenge bozokoma bongo. Esala bien, c'est bien. En tout cas merci, ça nous donne aussi, epesa biso mpe bamoyen ndenge nini tokoki kopartage mpe. Yeah, c'est bien, c'est bien. En tout cas, merci beaucoup na ba comment, na ba like, na ba partager. We love you and then bo continuer ko s'abonner et puis bo partager na baninga. We love you so much. Thank you. Majibados. Eleki na mayele. Yo kobakisa nani? Yo kasi na moningano wa. Okangela nani kuna ndenge oza bongo, eh? Frère, za na tendresse. Bible, nani balobi, bayebisi biso, il faut omoni façon olateli, eh? Eza façon mambo osala te. Oza mwana Nzambe, il faut ozala, oh frère, il faut ozala na tendresse, ozala na tendresse. Baagressivité nde mo. Lokwa babwaki ozo wapi la. Obangisa bademo. Calme dame. Biso nyonso tokitani, totali. Ntango likochi te, ata ta coach. Coach Mikolo aza mposa olata suki. Yana coach Mikolo alongoli dongola candidat. Ah, coach Mikolo asepela suki na ye. Mikolo na yo. Esalinga kobanga, ngai nakende wapi? Nazongi na liziba esika nazongaka makasi, esika nazongaka ya sika. Kanga ekoki na Satana na bomoi na ngai etelema. Merci beaucoup. Voilà. De la main de l'ambassadrice Rosny, tu vas recevoir la décision du jury. Que le Seigneur te bénisse. Après bolobaka ke o biso tozoseka. Masandra. Akangi koseka. Masandra akoki te, akoki te, omoni. Tanti. O biso. O kaka biso bato oseka, parce que omoni ambassadrice akoki okanga motema. Ambassadrice. Après olobaki o biso toza kose moquer na bacandidat. Mais c'est un karatéka. Ala raison na ye, ye motu mozobaka elekinga mayele esalinga. Kobeta bwaka Bruce Lee. Nunchucks. Je suis déçu parce que j'ai stressé un peu. Très déçu. Nayebi ke bozoluka bodéplacer très déçu, mais très déçu afandi. Aotikala wana. Aotikala wana. Ye nde mokolo place. Très déçu. La musique, c'est une partie de moi. Otala dessin animé ya nani? Si. Ya nini? Ah, bana eza nini? Soki Dolomite. Non, nani, ya ba Sénégalais, eza Sénégalais. Kayembele. Ah. Tenas. Non, aya de Yopougon, aya de Yopougon. Eh, papa moi, papa bako mwana oyo bakoselaka oyo asentaka na hotel na la Ah! Oyebi na oto. Nayebi te. Nayebi eke. Nayebi bango te. Bandeko ba batala Aya de Yopougon, eh? Botala frère oyo na Aya de Yopougon na olakisa yango après de après nini oyo za na olakisa yango, ocomparer yo moko jo wana na jo oyo. Je prends pas le micro, mon ami. Oh là là, je comprends bien que tu veux aller à genoux, mais. Te, bino bokopani te. Ayebisi bino ke abanda koyemba banda le naissance, hein? Banda le nez et l'essence. Et l'essence. Abanda dia Ya banda dia koyemba. Koyemba. Banda le nez et l'essence, abanda dia koyemba. Alors forcément. Jesus Christ, you love me too much, oh. Allez, to continue. Ta bo excuse nga nde na boye naobela maladi oyo, naobela ya maladi moko boye, so na expliquer bino boyeba te. Lokuta. Yango wana bomona nga ba inkiu. Coronavirus. Nous te l'accordons, nous te l'accordons. Ok. Nini, nini? Baaccordé. Napesi yo nde. Oh, Tala, tika soki moninga. Motu moko lisusu ake kuna koyemba, napesi yo nde. Tele problème te, nzembo eza problème te, mais bathéâtre nyonso tu fais, on dirait l'autre frère là, basali ye mpenza intro moko gaillard, intro moko lokola maestro mpona yemba nini, napesi yo nde. Sikoyo na babi eponi kaka bato bakanisa bapesaka motema, makolo ezali, miso ezali, mato ezali, okopesa te, eh? Ou bien- Ata mokongo. Eh? Pesa. Napesi yo nde mokongo na nga, ata makolo nabakisi yango. Merci beaucoup. Motema nanga, yo moko Nzambe. Nalela yango na elikya nanga. Frère ayemba ne bien, azoganga, eza problème mpe kasi ya ingénieur azongisa mwambango. Ingénieur aza canaille parce que l'autre épisode, problème ezalaki na se yango, épisode oyo azwi Salanga bwaka ba Blanche Neige oyo, otala film ya Blanche Neige, Cendrillon oyo aza so ayenga tya grand p, ayenga tya batie, ah, bakangi ezolo, so ayenga tya, ah, bakangi ezolo. Ntango abeta ti fo bato nyonso bapumbwe. Otala o te, ozela na olakisa osomoni akola ako ye akola kaka na biscuit na chocolat. Bitango biso tokola na badessin animé, mawa. Yango wana omona kaka molai lokola fin du monde, bana bakola na babiscuit na bachocolat. Fou. Talelanga, naza mwana na yo, c'est toi. Réseau mpona toyoka yango mpena bien te, c'est parce que ndenge ingénieur azwi prise, eza ke voix ya son ya chambre ezokota na son ya mixage, so tozoyoka yango sikoyo double, yango esala mwani nyonso ye. Et puis problème mpe eza mpe chambre na esika baza eza vaste, eza monene, baeko wana nyonso ezozonga. Esa the problem if nende Matiabo, please, Madebo, pa Mike, call me, let me help you people. Tosenga mbongo te, eza free. Ke bana wewe obike view aza na bitidi ya komema yango, osala mosala ofele akipe place moko mpenza, akopera na mutu mosala nga nasalaka, ye apesi te bapromesse déjà nini boye, ofelele aza yebisa nga o tokesala mosala boye, et puis ayebisaka te ke baoluka nga, abaka o tokesunga nga, nakoma kuna, nga nde sikoyo nakoma otravaille, ye afandi kuna aoteta ndika. Boni olingo obeta ya trampoline, nga nabeti trampoline, bamesi bango panzanga sango na miso ya bato. Nabimi maestro ya trampoline. Bandeko, tokosala ne trampoline bao bayebi trampoline te, moni bwakana esalaka ndwi ndwi ndwi. Nazwi cope, nazwi cope ya ndwi ndwi naye, nabengi petit na nabi ta petit naoyeke osala rien na palais ya tobeta cope, aye mpe boye pu nayebi natikeli espace. Avant tocontinue, boyeba nanu ngai nasalaka mosala maboko. Te, ngai nde nasalaka mosala makolo. Zela, zela. Nasala mosala makolo. Ngai nasalaka mosala maboko comme ke kotonga biloko, ko nini nini nini, baélectricien, banini, batele. Ye vrai nanga asalaka peinture, yeah? Allez, continue masolo. Akosi makambo nyonso alobi, akosi. Donc tokosala bwaka na basala twin twin, nazwi cope nayesi, ah, tokei, ocomprendre sikoyo tellement ke ye alobaloba ebele ke o ngai nabeta bongo, nasala nini, nasala nini. Nabi ok, c'est bon ndeko, kope eza awa, mais yo sala nga lokola maître. Nafandi sikoyo na olia chewing-gum, namoni ezali mosala moko efa abeta yango kaka so 30 minutes ko, ndeko awumeli ba 1 heure 30, 2 heures tokokende. Nabi ah, lokola frère oyo azoyumela, en tout cas natia loboko na ye se simba koto, simba koto, simba koto, simba koto. Eyebi ntango tosangisi yango tententente, tosilisi, comme siko ere akabola mbongo, akomi kolelalela: o omoni, o omoni, o omoni. Yebake baluba ba bacor. Merci beaucoup, eza mpo na bino. Au revoir, Shadrach. Oui, je pense que je vais sortir ici. E castola reclai de vas. E pe. Papa. Wana toyebi te soki olobi nini. S'il te plaît, lekisa frère, eza na soki eza na interprétation te. Etali biso soki oba monoko ya mboka na bino. Lekisa, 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 lekisa. Nayebi ke bato baloba o oza chrétien. Oui, naza chrétien, mais bareka shoko, soki eza na interprétation te, oloba na nga reka shoko. Olobi bareka shoko, shoki eza na Shoki eza na interprétation te, eza monoko ya mboka na bino. Ok papa, continue, continue. Mi va to brecladelia sole de gash. Somo liboso ya Nzambe. Yaka guitare biso na gaz. Sur la gaz. Mais bino bokola boyoka sur la gaz. Ah, guys, stupid. Na, tala bande botika makambo please. Tolekisa bayo mona biso bapayen pamba. Oh, wow. Jour biso mpe jour oyo ezali omona koleka kaka na émission boye. Yo sikoyo oloba nini? Yo sikoyo nini? Solo bapine nabo bandeko bao bana bapayen baoseka monoko ya baangelu wana eza monoko na mboka na bango, mais c'est pas grave. Merci. Kalinifa de la ripasta de Gaidos. Remata los tera ivadolerias. Ah, ba portugais. Zala naloba, est ce que frère oyo, prière oyo abeti ye oyo ze non, quelque soit ozwi vert, eza émotion, eza bien, mais cela ne cela c'est course eza nanu course. Donc eza kaka lokola ke non, oke lokola par exemple na nini na ambassade, babeteli visa, pouf. Est ce que oza sûr ke okokoma esika ozokende? Koma nano esika ozokoma et après, oui, c'est bien dans toutes circonstances tokomisa Nzambe. Kuna okomi te, oba nini, Nzambe adécevoir yo. Bitumba eza nano, tala molai. Oyebi biloko ebombelo na kiti aza te. Frère Kuema aza wana, yo ozoganga, oyoki solo bagaz. Ah, etali yo. Merci. Écoute, merci beaucoup. Oh, merci Jésus. Oh, merci Jésus. Oh, merci Jésus, tu es fidèle. C'est la couleur verte. Na mituna na question wana bakozwaka te. Jésus aza fidèle te. Ah. Anyway, mambo ya Nzambe na ndenge nasalaka. Yeah. Motu na kondima na ye. Phrase phrase. Babie kombo oki yamta babie kombo frère sur la bagage, frère sur le gaz. Ah, merci beaucoup frère, mais quand même osekisi ngai, Nzambe apambola yo. Nayebi ke bapasteur, bon, nayebi te, est ce que John, yo oyebisanga so naza wrong, bino mpe boyebisanga so naza wrong. Saint Esprit ko ozwa nga ka nde naoloba boye. Ah, imagine to naoyebisa bino makambo ya majabu, bamwana bandi sende brose solo bagaz. Yebisa ngai, boyoki nini? Bocomprendre nini? Eloko moko te. Mais soki nazwi message, parce que nayebi ke naza na public, est ce que wana tolobani aza na public ou bien aza? Paul ye moko, ntango azoteya, azoloba ke eza bien kobondela na langue, mais bondela mingi na maloba, parce que eza message moko molai abakoloba. Mais eloko azoba ke soki étranger akoti bisika bozali na kati ya église, ayoki bino nyonso balangue, langue, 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 ayebi nete makambo ozoba, mpo na ye eza nango gibberish. Ça veut dire kuna oza liboso ya télévision, liboso ya bato ebele, na bato nyonso te bakoyeba makambo ozoloba. Bible yango moko ezolobaki soki interprétation eza te, fanda kimia. Ça veut dire oza na capacité ya komaîtrise ngo. Bible ekuti ezobake esprit ya prophétie eza na se ya contrôle ya prophète. Nakotia ngo nyonso mpe na botanga. Alors biloko eza na Bible, totika kodéborde par rapport à sentiment. Parce que omoni neti émotion oyo opesi biso, tozalaki vraiment na esengo komona ke osepeli. Soki osala prière, Nzambe merci, osungi ngai na komi place ya biso, ngai toloba ni amen, Nzambe asungi yo, amen. Sikoyo oyo olobi eza nini mpo toloba amen? Na motema na yo. So comprendre, sikoyo biso na mutu na biso tokointerprete yango nini? Ndenge tokoyokela yango. Comprendre, tokointerprete yango nini? Yeah, en tout cas bafrère, nayebi ke bato ebele balandaka biso awa. Donc bapasteur, bafrère, banini, tolakisa bandeko nzela ya malamu, ndenge nini Bible ezali. Totika kaka te ke tomema bato na ndenge kaka ke na vague, kaka ke tokende kaka tusa tusa tusa. Donc tozala correct na maloba. Andre, jour moko, pardon, jour moko. Nzembo, ata nzembo wana nayebisa otyango te. Amina sembola loboko, makambo aloba na suka. Nga soki naoyemba partie wana, en tout cas frère Joel, limbisanga, nayembaka nanga. Nakosode amina sembola roka proko afrika sa ozoloba nini ndeko? Tala eloko naloba heure moko toti kokoselaka Saint Esprit makambo. On dirait jour moko na baotala video ya concert Michel Bakenda Billy obi Billy Bilomba ntango sikoyo Billy akoma makambo ne wana, Billy abeti boye, alinga yandula sera bato na nsima na likofi. Oyo moto abanga o Saint Esprit, Saint Esprit. Saint Esprit aza moto ya violence. Saint Esprit asala, Saint Esprit mpenza akose manifeste, mutu abukani. Po Saint Esprit asepela, alobaki: "Ok, c'est bon, natindikaki moto wana akweya, abukani, esengwa." Saint Esprit mpena soki akoteli yo na nzoto, napesa exemple, natunaka question moko simple. Tolobaka molimo mabe soki ekotili yo, osala nini? Baagitation. Makambo mabe. Soki molimo mabe ekotili yo, osala makambo mabe. Soki molimo ya Nzambe ekotili yo, osala makambo ya Nzambe. Sikoyo yo, molimo ya Nzambe ekoteli yo, okeyandula sere ya bato likofi ya nsima. Nayebi te, nazoba te ke molimo mabe ekotelaki nabake yo. Totika kozwa basentiment, topesi yango Saint Esprit. Non, yango moko ezalaka posa mémoire, makanisi bisika owita, okomi mwa émotionnel, osali mwa agitation. Yes, toza bayembi. Omoni ntango peut-être des fois ozoyemba na public, public ezorépondre, osanti ke non, oye oza na mwa niveau moko boye ya adoration. Ocomprendre, ata na église oza na niveau moko ya adoration, omoni ke non, public ezorépondre, bokomi connecté na public, omoni ke mwa bachair de poule moko boye, eloko moko boye wana. Donc eza yango kibomoto, ocomprendre, eza kibomoto. Mais ya moko eza kibomoto, ocomprendre, Saint Esprit bakokota, osanti mpena ke non, oui, c'est bon. Mais eza te ke non, so Saint Esprit akoteli, obandi kosala soki ndenge nini, I don't know. Parce que natanga na Bible, bandeko, please, bolukelanga place nini, bolukela biso place nini na Bible oyo Saint Esprit akotela mutu, mutu akomi baagitation, banini, kokweya-kweya. Parce que na Bible mingi mingi, ntango makambo bongo esalamaki, ezalaki milimo mabe ebaki kose manifeste bongo. Wapi na Bible Saint Esprit ekoteli mutu, mutu akomi bawagada, bavaga, banini, banini? Et puis ata na église mingi, ntango babengana na milimo mabe, omonaka basere nga nde babalukaka na se: "Nabimi, nabimi, nabimi." Ezala milimo mabe, mais tikala kuna. Mais sikoyo question, sikoyo totuna différence nini entre manifestation ya Saint Esprit et manifestation ya molimo mabe? Soki nyonso mibale ekomi kaka wagala vaga nini? Please, hein? Soki toza wrong, ndenge ndeko na nga alobi, bolimbisa biso, bolakisa biso. Bino mpe bolimbisa biso. Boteya biso. Mais en tout ce que tu vas dire, make sure it's in the Bible. Zala sûr eza biblique, parce que mikolo tokomi o te nini boye, mais biblique eza nango te. Bonzoto ekomi osala trop par rapport à Molimo Santu, mais nyonso tokomi obambelaka ya Molimo Santu. Oh, yo sali. Your friend, okay. Elekelinga bolamu na yo. Ah, Joe, see. Ekangolinga yango natatoli nyonso osali na bomo. Zala na ngai mosusu te, kaka se Yahweh, Yahweh, Yahweh. Nalingi nafanda pembeni na yo, zala. Joe, tu as tapé. Ya Mike, moto aza deja na kati ya be na profondeur. Benga na tendresse ya Mike wala kanda to nini, eh? Eh? Akoti mpe ka idéologie. Benga ta Sergio Friend. Sergio Friend. Sergio Friend, ya ser mpe naza boye za Geoffrey tande Geoffrey bagangeli ta. Joe, tu as Ser akoti na profondeur, abungi ya Mike te. Abimise na mai mpena boye chwa. Oyeba ndoto wana, so olali na kiti, olali te vraiment, mais onimbi mwa moke sikoyo. Bougaka na maboko. Babisa vraiment ekoka. Et puis sikoyo bajara bandoto, bajara bapongi wana ko. Surtout soki oza na examen na école. Nakoso te, bajara bapongi wana ewumela pe te. Omonaka ifo moto alamuso ou bien téléphone ebouge, esonne, epesaka nga kanda moko. Okomi kolengalenga. Maintenant, je vais suivre ici ou bien là en haut? Ici? Ozwi vert, tika baji kende na ngambo, natikali na bato madiable. Donc c'est un verre. Ah! Wow! Vert. Vert. Yo mobima nde. Zela. Yo tyaka kobima nde. Ah, jeez. Namoni lelo eza épisode bonnet. I can't life up. That does not look normal. I look weird, man. You look weird. Na message te papa. Logo eza déjà nashi. Logo awa ezolakisa déjà nini nini ezali. Zonga na place na yo. Oyo eza place na nga. I will follow where you lead me. I will answer, oh my Lord. Please let me know your will. Where you call me, I will follow you. Where you lead me, I will go, God. When you call me, I will answer you. Normalement. When you need me, I will follow you. I will call you. I will. Oh my Lord, please let me know your will. My shoes says yes. Oh, say yes. My shoes. Oh frère Cédric, oh pas Cédric alati ou bien oh ma Deborah alati. My shoes. My shoes say yes. My soul. My shoes. Hein? My sapatu. Zongisa na peut-être toyoki bien te, tomeka ojuge ndeko ya bato boye bien to bien bi masumu say yes. Oh, wow. Mupepe don na posa mupepe. Naka sona ozanga mupepe na koma okoya. Bandeko. Épisode eza 3h du 3h du matin. 3h du matin. Ah, je m'en fous. OK? Épisode eza 3h du matin, hein? Okomprendre biso. Oyebisa biso, hein? Tokata awa. Tiens, toyoka na ma chose yes. Tocontinue parce que awa toza déjà minuit 16, hein? Bon, eza à 3h du matin. Mosala lobi nini lobi, touti église, touti babulo. Fatigué. Après église mosala, après mosala oyo, après oyo lobi. Bokanisa te lokwa toyebi tosala mosala maboko, tosalaka mosala ya mosala maboko eza ebele. Toliaka fufu na maboko, tokumba na maboko, nyonso na maboko. Zonsa toyoka ser ma chose. Please let me know your will. My shoes says yes. Oh. Pena ma shoes ya solo. Ser ma shoes. My sapatu says yes. Ser ma shoes. Nini? Yes. Iboyo aloba masumu say yes. Masumu say yes. Ser ma shoes. Tuka tosisa edisa ser ma shoes. Oh, say yes. Say yes. Say yes. My soul says yes. Say yes. My shoes says My yes. shoes says yes. My Wow. shoe. Okay, merci. Yes. To your will. Say yes. Say yes. My soul says yes. Say yes. Batongani ye na ne na ser Rose na FC. FC. Oyoki mambo aloba, alobi mashuzu be masumu. Abi mashuzu za masumu. Toyokaki masumu. Toyokaka nde toyoka. To your will, my soul says yes. My Alobi masumu. Ah, say yes. Masumu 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 say yes. Ça veut dire masumu elobaka non jamais. Elingaka kaka kotante motu. Seka te ya. Un prophète. Masumu say yes to tempt you. He never say no. Money talk. Omona te akoma my makeup say yes. Say ya bani na ba shoes. My skirt say yes. Yeah. Merci beaucoup. Soon say yes. My arms says yes. Oh. Yes. Akomi ti my arms. My arms. Tozeka ake na my legs, my feet. My arms says yes. All of me say yes, the Lord. Said yes, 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 yes. To your will. Attends. C'est Alice? Oui. Rapidement. Autre chose. Bien sûr, parce que oza lokuta c'est Alice. Fais-nous un autre chant. Ofonde kaka banzembo ya anglais, basapatu, ba arms, na body part. Il faut yemba head, shoulders, knees and toe, knees and toe. C'est la même biso te pour les My guitar say yes. My cup say yes. Et my foot say yes. Say yes. Rapidement. Autre chose. Sarah Bay. Frère Mike. Boni boye ko frère. Oh, Zara frère Mike. Tiens, pambla bino bandeko mpona awa mpona leo tosuki awa. Nayebi ke toyebi ke boloba ke non pourquoi bozosala so effort ya kopesa nyonso te oui. Bo comprendre pe bon en fait eza ngo faute na bino te. Eza pe faute na biso te. Tant eza ekomi coincé liboso omoni liboso tozalaki ezali na confinement. Ya tozalaki na ba confinement biloko efongwami penda pe ebele te na minute oyo pemba makambo efongwami batin ekomi difficile. Makambo fungama efungama. So misala ezongi normal penda ndenge ezalaka so ba time tape difficile mais bolimbisa vraiment tosala vraiment to promettre que tosala effort. C'est vrai tokozongela ba habitude na biso ya kala nde tozalaki na vraiment tozwa temps ya kosala ba full vidéo tozwi ba partie ya bato nyonso parce que biso pe toza besoin ya ko biso toza besoin ya ko cibler quelques vraiment ba belle voix tout ça mais en tout cas dans un premier temps on ndenge tozo kindele tellement temps ekomi mwa mokuse tozosala moins effort ya kosala ata mwa ndambu mais nous vous promettons vraiment que non nous allons donc tokozonga vraiment na ba habitude na biso pona osala bino ba full pona opesa biso nyonso plaisir ya koseka ya kosala ba analyse bien ya ko partager ba bon moment ensemble. En tout cas we love you Majabu so much. Boza a John Telema. Majibados. Jamba bino. Bye. Très déçu.